Oui, et c'est belé par rapport à bateau bazar délivré. Na bateau bazar délivré té. Bateau bazar délivré té baleki bateau bazar délivré belé. Dans le lobby? Bateau bazar délivré té. Baleki bateau bazar délivré belé. Belé. Tout d'abord, pasteur. Pour comme pasteur, yo posa na pasteur na yo. Oyo spirituel. Oyo encadra yo. Oyo nanzela na ozali délivré. Si manzambe a ponu apesho musala na ye po na yo po que soko délivrer bato mususu. Mais nzamba ki ko obligé pena mutu teke pour kaka délivrer fati aza délivrer fati na numbo parce que mbongo délivrer kate mutu aza to bo délivrer au nom de Jésus. Ce n'est pas l'argent. OK, pasteur. Musali nyo soto nzambe aipe ozana aza capable de délivrer mutu parce que tout d'abord kati na ye parole ezali. Alors parole là c'est la présence de Jésus. Bible dit que à mon nom vous chasserez les démons. Le ko azana Yesu na se kati na ye na kombo na Yesu azana pifo ya ko bengana pe bilu mabe. Ba quitter. Satan qui jamais ko gagner nzambe. Bilu mabe qui jamais ko gagner Jésus. Jésus c'est le roi des rois. C'est lui qui est le lion de la tribu de Juda. Mais diable a rodaka loko la lion. Mais il n'est pas un lion. Le lion de la tribu de Juda c'est Jésus. Attends, Dieu m'a dit, Dieu m'a parlé. C'est ça le mal. Ce qui nous a l'obité, Vanda. Nous avons pas de mateya. Nous avons pas biki. Et ça, quand tu es impressionné, maman, blessing à mon angaï, grand pasteur, Dieu m'a dit, Dieu m'a montré. Alléluia, Shondo Boroko. Je suis Luanda. Oui. Bato témoin awa. Non, non, mais les solo. Makambiza solo. Ce qui nous a malobité na lobakate. Ce qui nous a malaxité na lobakate. Naki pe kwa kape na tei na kenangai. Neti mikolo na zote akaka malobakaka pamba na kenanga. Verset msusu diable a utilisé un mot pour séduire bateau. OK. On a vu que Satan a comme Jésus-Christ dans le verset biblique. Il est écrit. Hein, o kamata mabanga oyo, o comme sango mapa. Il est écrit. O comme bois ka banche ba koyamba yo. Maman, pose no mona muke utamso ebaki yete. Ba benga alléluia. Azoko tra bibi na ringa. Soka bi alléluia, obi amen, o mo de ko ekao. Kate sko ba pratique bon ba pratiquer na Bible o ezali saint. Ciel ouvert, lève-moi nique mon nzambe monani. Loboko na tata ese moi milikola balinga mina ye. Ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert, oh ciel ouvert, ciel ouvert, oh ciel ouvert. Ngeko landaka yango Ngeko tamaka yango Oh na Vincent Makeba. Bonjour, bonsoir, chers fidèles internautes. Tout dépend de l'heure à laquelle vous aurez l'occasion de suivre ces très belles émissions présentées par votre humble servante communément appelée Blessing Casemiro de la presse congolaise. Si je suis là, je ferme des gauches et à droite, personne d'autre passe. Merci pour la confiance et la fidélité que vous accordez à notre chaîne, votre chaîne Ciel Ouvert Télévision, la chaîne qui vous montre de très belles émissions avec des journalistes tels que Blessing Casemiro et qui vous édifient partout dans le monde. Vous vraiment branchez la chaîne, vous abonnez massivement pour vous avoir une émission où vous avez connaissance de la vie chrétienne. Aujourd'hui, je ne suis pas seule à mon plateau, je suis accompagnée avec Pasteur Vincent Oboyebi na Bekran Nabino. Aujourd'hui, avec lui, nous allons parler sur la délivrance. Déjà, si je suis tellement ébélé, journaliste ébélé, ça sur le sujet, et ça va bloquer mon sous mais avec le pasteur Vincent, si je suis prête avec mon réel, à Fongolanga, na pasteur Vincent déjà na pesi mbote. Mbote, ma très chère et grande journaliste Blessing, ça va pas me hérité ou pas parti? Vraiment, Nzamba Pambola yo. Tu sais que tu es vraiment, à part l'intelligence, tu as créé une belle fille que le Seigneur vraiment te patafionne.
Voilà, Pasteur Vincent, l'autre de la délivrance. Merci. Il y a une délivrance, c'est en quelques mots. Merci, ma fille Blessing. Délivrance, cela veut dire kolongola mutu na kati loko moko boy. Tope kolongole loko na kati ya mutu moko boy. C'est ça qu'on appelle la délivrance. Donc kolongola na. Donc mutu azaki na kati ya quelque chose na kati ya mutu et longwe to ba longoli yango yone ba bengaka délivrance Mama Blessing. Kolongola mutu. Est-ce que mutu azalaka conscient ou consciente que aleka na délivrance ou bien qu'il n'est pas délivré na eloko moko ezo marché te na vie na ye? Bon, maman délivrance la belle batum bazana conscience on a te hein. Bazana consciente que ma camiso marché te ce que moi je vois dans ma vie, rien ne marche, ça ne va pas. Il faut na le canaba délivrance pona na meka kozwa solution le kamu oyo. Donc muta aibika ke nzamba kelinga na mukeli si ça ne marche pas zanza même ta sala ndenge wana si tout va bien zanza meka mta sala bongo orgeza bongo te. Il y a des choses qui ne marchent pas et zamba makamu oyo et loko moka mabe koti kati na yo. To koti na kati ya système moko boya mabe et sengeli Olukapana délivrance pour Kangola Manayango. C'est un peu ça. Est-ce que vous, le pasteur, vous remarquez aussi que Moutou Songolo, Moutou X a besoin de délivrance juste dans le monde Kakaboui? Oui, Maman Blessing. Oui, et c'est belé par rapport à Bato Baza délivré. Na Bato Baza délivré te. Bato Baza délivré te, l'équipe Bato Baza délivré belé. Au lobby? Bato Baza délivré te. L'équipe bato baza délivré nebelé. Donc plupart bato za na mukili. Ceux qui toza 100, 85 ou bien 90 personnes ou 70 de baba 90 baza délivré te. Mais mutroko la azo zoma chance to ko bengango. Aller à Zomela, à Zumela Malati, à Zumeli Papa Lati, à mon Kazabie. Nous avons fait Bakamingi Oyo et Sengeli à passer la délivrance pour Simbasu Kolekano Lenge Yazali. C'est très important. Est-ce que vous-même, le pasteur Bolekano, a la délivrance? Oui, un pasteur sur la délivrance, a délivré, c'est un poison. C'est un poison. Parce que le pont a Osato Moussala Nzambe et Sengeli osa la délivrer. Tant qu'on Nzamba Bengio, Yemori Spatial Sel Moussala Katinayo. Tout d'abord, pasteur, pour comme un pasteur, yo posa na pasteur na yo. Oyo spirituel. Oyo encadra yo, on nzela no zali délivrer, si manzambe aponyo apesho musala na yo po na yo po que so délivrer bato mususu. Ce que salama bongote, mais pasteur on la poison, on très dangereux qu'on est même sida. Voilà. Prenons les cas, il y a ba pasteur rebelle na Congo awa, ata même si ailleurs. Tu peux expliquer que délivrance c'est ça kolongola mutu na eloko moko boy. Peut-être bato mususu ande ko mela masanga belé, nzamba délivrer ti ko mela masanga. Mutu mususu azaki kindumba, nzamba ti a délivrer alonga na kindumba. Mais lelo to mona ba pasteur rebelle, bazali toujours ko démérer na ba masumu ebele ba benga kenini. Faut ba bandimi mususu ba le kana délivrance mais bango moko bazana ngo ti lelo et puis bazo délivrer bato. Est-ce que bato on a bazo délivrer? Est-ce que Baroza l'a délivré purement ou comment? Non. Bon, ça a délivré. Parce que Moutou a possédé. Aza minu mabe Mama Blessing a conquis jamais que délivrer Moutou yo Moussou a possédé. Démon a délivré à démoté. C'est Bible et le bel en même. Et ça pratiquement impossible. Il y a comme dit Jésus le dit que ceux qui m'ont montré que si la Bible est comme réellement libre. Ceux qui Jésus si colioté parce que Jésus est mon à sikolama et puis aza mo sikwi. Ceux qui si colio comme réellement libre. Mais Moutou a possédé un pasteur qui est possédé. Azo mena ba masanga, aza na kindumba, azo la ba bêtise, azo n'importe quoi. Maman, a ça ba spectacle, m'a délivrer ba tuté. Parce que, et ça, on a un bon côté, mais nous avons Maman Blessing qui est comme si on tambon. Et ça, pratiquement impossible. Et ça, on donne à l'autre ce qu'on a. On y a un yango, il y a un peu ça yango. Mais si on a un yango, on peut un côté, Maman Blessing. C'est pratiquement impossible. Impossible. Oui. C'est que le pasteur est belé, lelo, parce que tout le monde a bon bazar dans le mal, mais bango wana ndé na l'église na bango bazo délivrer ba tu misusu. Oui, Maman Blessing au lobby yango, ba tu bali babé babo tutu.
et comme il bobi. Quand tu as bien nganga li babete mais li baberon. Bon ça va tu vas li baberon. Pasteur Vincent. Mama Blessing. Pasteur Vincent to yiba mo eloko mo bomu qui est expliqué biso sacerdoce ces années. Sacerdoce c'est ali et sika oyo batumbelaka nzambe mbeka esika oyo mutakutanaka na nzambe na ye esika oyo mutazana ba intimité na nzambe na ye parce que dans le Seigneur il y a aussi les intimités ndenge ezalaka Mama Blessing tokozala na pesa quelques exemples bon na pesa quelques exemples Mama Beni po yende mwasi nanga tozana Mama Beni te c'est yende mwasi nanga tozaka na salon tozana ndako na biso awa tozana salon na banati mais à part de ça tu as fait na chambre ya kaka biso mbali kuna nde ba makamso le kaka yo na ye kuna ba ye bakati ba ebité voilà donc on a toujours compte toujours bima on a lobi to komi 4 lobi to komi 5 oh le kaka kuna bino ba blessing o boye bakati voilà donc ça ba intimité donc ça c'est d'autres spécial là chambre moko boye ya ba intimité ya mutu nanza. C'est ça qu'on appelle sacerdoce. Voilà. Comment vous procédez alors dans la délivrance, mon beau lointaine, genre qui moi en apôtre, aux en qui a pasteur Vincent, moi en besoin au délivrance dans un problème sérieusement. Comment on procède dans la délivrance là? Bah délivrance ça me dit que ça moi pas si hein. Il y a solo. Oui. Bah délivrance ça me dit que ça moi pas si. Mais et comme moi pété, mutu oyo ozali orienté. To lingi alinga za délivrer. Il faut atoso pena au mot. Azo tosa pena au mot. Donc soko lobi na ye simba musapi asimbi musapi. Soki nzamba lobi na ye asimba lisu asimbi lisu. Soki nzamba bina simba libolongo asimbi libolongo. Mutabonga iko zo délivrance. Moi muke na soki nzamba ebisa tinda mbongo atindi mbongo. Te nzamba bana mutati na mbongo te. Oh, mais on to mona pas pasteur ngwana te. Nzamba ko ba muteke pa mutasa la délivrer atinda mbongo te. Oh, tinda parce photo. Délivrance, mbongo délivrer à mutute. Oh. Oui, mbongo délivrer à mutute. Mais quand mutu boye bisa biso faut pesa sacrifice to belanda mbeka po ya musu nzamba accorder libonde lina yo accorder musu bosenga no binoti. Oui, ça kana ngo. Wana eza ba exercice spirituel. Et puis il faut ça la volonté na yo. OK. Hein? Exactement mutu obligé yo faut ça la boye. Non. Et ça frère Tobenga eza ba libéralité. Mutu librement a sali offrande ne ya babenga onini offrande ya ba comme ezoki manga bonenge nini a sali action de grâce na ye a sali offrande moko songolo pakala do sali ngo librement pona peut-être nzamba kelemba wa azala délivrer ezalaka mais nzamba ikoloba te que mutuana tinda na mbongo sima azala délivrer ouais comme le coach ya pasteur Ebele. Oui. Ce qu'on va pasteur on a bazala juger ou soit ceux qui bandimi on a batindi mbongo te bazala délivrer te bazala juger sévèrement ba pasteur wana parce que bible dit toujours fele pardon to pe s'appelle yo fele alors son de quoi tindi mbongo te ata tindi azape délivrer te ata tindi on a délivrer te solo ata tindi mbongo pasteur ba on a pe ka délivrer te jamais bon obina kata bunzambe mama il y a aussi des recommandations nzamba ko recommander mutu par exemple azaki na balie moko boye azaki na bambaka moko boye e kangaye mais nzambe a recommandé alobi bo omoni likama mutu ezali boye asala boye pona azwa ngolo ya nzambe pe makambo oyo elongwa na kati na ye mais nzamba ki ko obligé pena mutu teke pour kaka délivrer fati aza délivrer fati na mbongo parce que mbongo délivrer kate mutu aza to bo délivrer au nom de Jésus. Ce n'est pas l'argent. OK pasteur Vincent. Oui. Mais motono est préoccupé kanga tellement qui peut délivrer quelqu'un parce que les lots comment na ba apôtre to comment na ba évêque to comment na ba docteur to comment na ba pasteur to ko nzambe pa lobi ke apesi mutu na mutu likabona est-ce qu'on a ko délivrer mutu po ngonyo surtout ba comment makasi na délivrance mama blessing mutu no so andimeli Yesu Yesu akoti kati na ye azana parole tout d'abord azali capable pas de délivrer mutu
Okay. Parce que muta ju parole katinaye et azo c'est la parole oyo aza bena assidu dans le Seigneur avant di katina nkolo Yesu Messia comme force katinaye soit écoute un possédé au nom de Jésus-Christ muta peut qui qu'on a délivré bon na cinq ministères Moussa l'union surtout Nzambe aza capable de délivrer mutu parce que tout d'abord katinaye parole les alliés alors parole c'est la présence de Jésus Bible dit que à mon nom vous chasserez les démons le quoi ça na Yesu Messia katinaye na kombo na Yesu azana pifo ya ko bengana pe bilu mabe obi que même Yesu même Judas oyo ateka Yesu ma bengana pe bilu mabe na kombo na Yesu asaka ba miracle abengana pe bilu mabe parce que Jésus a na katinaye donc mutoza na Yesu aza capable ya ko délivrer mutoza na Yesu te mutoza bilu mabe katinaye voilà. Non, moi, comment point moins sensible, on peut s'en accaber matière. Est-ce que déjà la délivrance, pour c'est Dieu qui gagne toujours. Oui. Mais les autres, comment on a un pasteur, on dirait diable comment on gagne, comment on gagne bango. Ah, maman blessée. Excusez-moi, pasteur. Non. À quoi les canaux délivrance comme ça, monsieur ici mutukenini, au kobika malade ou mutuana kufito lo banikas. Les abats mensonges à Bassali Nzam. Dieu n'a pas parlé. Nzam n'est pas l'anxiété. C'est très dangereux, Makamo, maman blessing. Il faut tout mettre en gros, c'était. Oh, yambanga de mission na yo, oh, tu n'as pas mituna boye. Attends 1000 fois. Au moins, Makamba passe au balobaka. Et ça, le koutan, Nzambe, moutalobaki kité. Satan, qui jamais qu'on gagne Nzambe. Mini Mabé, qui jamais qu'on gagne Jésus. Jésus, c'est le roi des rois. C'est lui qui est le lion de la tribu de Juda. Mais diable a rodaka loko la lion. Mais il n'est pas un lion. Le lion de la tribu de Juda, c'est Jésus. Donc, il y a un colo. Lui, il y a presque le colo, presque nyonso. Presque mingi. Donc, Yesu Masia, 4 na mosel na ye, a échoué. Si on mosel nzamba na échoué, nzambe mutalobité. Ezali, a sali yango na musuni. Eza, pour mi monisa, ate ma peke polette, a sali yango, on va échouer. Mais Dieu ne peut pas échouer. Voilà. Donc, ce que pasteur moi va échouer, la délivrance, c'est que Atinda Makita délivrer mon tour. Non, Atinda Makite. Atina Makite. Asali yango na makasi ne moko. Omoni lelo biso ha. Biso basali ya Nzambe so tomoni ndenge bino botonda ka bongo na l'église. Et comme ça so mutu mulai. Ah bon? Oui. Eh. Ya bakate. N'évite. Oh! Maman blessée. Basi to ko bino bo bato en église. Mais ba pasteur ba ko maka mutu mulai. Boite za ko tumukuse. Attends, Dieu m'a dit, Dieu m'a parlé. C'est ça le mal. Ce qui nous a dit, Vanda. Nous avons et ça, quand tu impressionné, maman blessing à mon angaï, grand pasteur, Dieu m'a dit, Dieu m'a montré. Alléluia, Shondo Boroko. Parce que nous avons parce que Matthieu est la prophétie par excellence. Ok. Voilà. Il y a un moment où passer ming baza ko échouer parce que maman blessing na sala ngote. OK. Tout na Joshua za wa ça na sala ngote. So nzamba lo bité pour le banelo wote. Na lo beloko ni. Na lo beloko ni. Na lo ba pomba ka bongolo be sala matin ba to c'est ba na ko critiquer nga. Na banga keloko wana mama. Après ministère na biso to ko lengwa na mukili oyo. Il y a une autre vieille chose la biso. Yeso ko tuna gai. Makambo sala kwa ngam na tinda kiyo. Awanga nanga. Na bangela ngo mingi na ti témoin na ngai Joshua Liwanda. Joshua Liwanda. Oui. Ba to témoin awa. Na ko balika basolo. Makambiza solo. Soki nzamba lobite na lobaka te. Soki nzamba laksite na lobaka te. Na ki pe kwa ka pe na te na ke na ngai. Neti mikolo na zoti akaka malobaka ka pamba na ke na nga. Pasteur, comment chiter lumière du jour et ça a défaut au lobby des délivrance et sa recommandation ya Nzambe. Est-ce que Nzambe pas akoki ko recommander bino ba pasteur kenini bo sala ya mususu au délivrer moto pa kolé huile atika la nuit au pa kolé huile ou soit au sombise ba mai mais la mai ou soit tout ça c'est délivrance à partir à mungwa ou soit comment. Est-ce que Nzambe pas recommander bino moto atika la nuit ah pa kolé huile d'olive mais ma blessing moto atika la nuit aza moi c'est mobile n'importe. Naïbi ke batika nde basi mingi bani ke zakara pomo na batika mobali mobuto lobaki angoti bo sokolo bebele ye nga mobade bo sokola ngate ma blessing Nzambe jamais ko recommander ba biloko non jamais
mutatika la ni bongo ba délivrer non non ouais comme diabolique comme satanique. Bah comment qu'on soit verset oh je ne sais pas trop, il y a prophète Élisée n'a pas ça à délivrer à biki saka mono à belaka na bisou. On connaît tout dit on connaît moi na biki et comment OK nini c'est biblique. Verset sous diable a utilisé en pour séduire bateau. OK. On a vu que Satan a comme que Jésus-Christ n'a pas verset biblique. Il est écrit. Hein, oh kamata mabanga oyo, oh comme ça on mapa. Il est écrit. Oh comme bois kabanche ba koyamba yo. Donc ba passer on baptiser ba verset ba benga ba verset satanique. OK. Il y a Bible. Oui. Mais faut tout le bélango pasteur. Comment Bible lobby est comme kenini le loto ka ki kenini papa yeka lobby kenini Bible comme démodé, il faut pas ça la version mususu. Ah oui, c'est besoin que ba verset satanique, c'est que Bible on a bien livre saint, c'est que ça livre comme tous les autres. Non, et ça ba parole ça la carte c'est la parole sainte. N'est-ce pas? Mais diable il faut utiliser en go à tordre sens na ngo. Na ka se comprendre ça quand même intellectuel. À tordre sens na ngo. Le même écriture ya Nzambe. Ma balu ça m'a dit que ça la on ndenga mabe. Na no mona tiki bato sambela bakati suki batiki mandefu. Baza vi version na Bible. Quand on a suki no nyonso tika mandefu, ale bo bakati suki za suki. Oh, Dieu n'a rien à voir avec suki. OK. OK. C'est un Nzambe zo bela suki, Nzambe zo bela mutalongo la makansi mabe po sambela malam. Eza suki yote. Yeso baki na zanzete na bomoi. Yeso zanzete la te. Hanzeta mangate. Mais azo banda kisa. Ozomona. Donc Bible za mukana Nzambe, mais diable qui utilise ngo pe. Na sina katier mo kazalaka na mboko yo mama. Poza no mona muke utamso ebaki yete. Ba benga alléluia. Azo contre la Bible na ringa. Soka bi alléluia, obi amen, o mo de ko ikaw. Katier sko ba pratique bon ba pratiquer na Bible o ezali saint. Akoko yete moko. Kwa ndeza qui est fétiche, on sait la qui si on sait qui vont s'embêter. Maman, na ko expliquer le bien ba toi nanga. O moni Bible. Bible oyo eza ba feuille loko la ba feuille nyonso. OK. Mais eloko o ezaka différent. Important na kati. Eza ba écriture. Et puis l'écriture nango comme na nguya, ce que tu as ngo atiango na bobo idaye. Pasteur Vincent ba écriture comment pas banane. Ibele ba mituna na peto so ka mais ngongezo sala biso défaut. Ya ma blessé moi batata. Ya bla pas son mission faut mutapika. C'est to ko kanisa mutu munoko. Bible comme même pas banganga mayele. Bato bazaki baza mayele, nzamba pisi bango inspiration, bazwa ba makam oyo ba sali ya nzambe basala, nzambe sere bango, ba sangi ne basali yango Bible. Mais selon bango, pour tout le monde selon Jean, selon Nani, selon Nani, mais pas selon Dieu. Non, parce que Jean on a bazala qui bato na nzambe. Bible dit que et comment mina nzela ya kopema mamolimo ya nzambe nde batu bakomi makambo wana. Do bazaki inspiré. Exactement comme ta vandi boye nde abandi kokoma. Abandi ko la Bible. Non. Donc ce qui se bazaki inspiré. Ya na bike maloba wana na kati ya ba papier. Ezaka lokola maloba nyonso. Mais soko zwi yango otiango na motema. Nde abandi ko sala befe. Voilà, Pasteur Vincent, quelque chose pour te chiter et rétablir défaut, pour te conclure. Je sais que tu as la continuité. Merci. Makambo est tellement ma casse. Qu'est-ce qu'on peut retenir de toi dans le passage dans une émission, dans la émission des émissions qu'est-ce qu'on peut retenir de toi? Batuba c'est la maloba nzambe. Bandi mela Yesu. Babangaye. OK. Et puis baluka délivrance. Délivrance est très important. Moutoza délivré te a rozana cortège ya milieu mabe katina ye et puis ba problème na Rolanda ye mais moutoza délivré nzamba koleka na kosunga ye et puis spirituellement a rozala protéger et puis lokola molimo ne influence ka nzoto lokola rozala protéger spirituellement physiquement pas comme protéger maman blessing. Voilà numéro de téléphone yo Pasteur Vincent pour na clôturer na ça des annonces nanga plus 243 81 81 44 131 plus 243 81 81 44 131 ngazanga na secrétaire te ngazanga na nani te soko bengi ngai oyo kozwa ngai tant soko kozwa pe madame na ngai parce que na quelques problèmes na misu ozwa madame na ngai et puis akopesa yo ba position na ngai
ma blessing. Merci beaucoup. Vraiment, merci aussi. Voilà, chers internautes, vous étiez nombreux de nous suivre partout dans le monde. C'est pourquoi je vous dis, branchez, scotché. Na chaîne biso pour vous aura belle émission en bruit. Teto lobaka so kinzamba zongi teto monani prochainement. Au revoir. Merci. Ciel ouvert, lève-moi nique mon anzambe monani. Loboko na tata ese moi milikola balinga mina ye. Ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert, oh ciel ouvert, ciel ouvert.